Colonel Kanyama Kangi Bato bazali kuteka ba mai ya mabe epa ya bakinwa. Esali tango mulai banda numéro 1 ya ville Kinshasa André Kimbuta Yango azwaki décision ya kopekisa mai ya sachet eteka makasute na kata ville Kinshasa. Na mwa tango muki ezalaki respecté kasi lelo vente ya ba mai ya sachet ezongi avec impact na idéologie. Yango wana Colonel Kanyama commandant ya la police district ya Lukunga akangaki bano bazali koteka ba mai ya sachet. Boka Colonel Kanyama. Bato oyo zali komona nde bao baza koboya kotosa mitindo mibeko ya mokonzi ya ville ya Kinshasa. C'est-à-dire na nzela biso tozala ba policier. Tokolanda mitindo oyo mokonzi ya biso son excellence monsieur le gouverneur azali kopesa. Ke makambo koteka mai ya sachet epekisami. Prevane komoni bao nyonso bazoteka mai ya bakangami. C'est-à-dire tozali kolanda bango mikolo nyonso si. Oza koteka mai tokokangae. C'est une grande leçon pour na bao batikale. Ozala na munga fula, ozala na ngaliema, ozala na gombe, ozala na Kinshasa, ozala wap. Même ba commune mususu totangite, bakutyo bazoteka mai ba police ba kokanga yo. Ta jeno bakangiye, bazotu no ba explication ya lo bien ni baba. Bebe ba mamai ke ba mamai ba ke mamai ba ke ke mamai ke ba ke ba ke mamai ke ba ke ke mamai ke ba ke ba ke mamai ke ba ke mamai ke ba ke ba ke ya solo. Mboka nyoso etambolaka soki ba décision zali kozwa mape suivi nango zali kosalema likambu ya ba mai ya sachet ville ya Kinshasa epekisi yango ole mwana mai bakanga yo air yango yo respecte mibeko oyo bakonzi ya mboka bazwi yasol pour comprendre que c'est que ba image ya pati mwa.